Congo Synthèse. La synthèse des infos de la RDC, l'Afrique et le reste du monde. Une seule adresse. www.congosynthèse.com. Ndenge banoko balobake lokuta elula komata mbangu na sanser po ekenda kobebisa mitema ya bato. La vérité, ewelaka na ngote epona komata malembe malembe na escalier po eyebike tango ekokoma. Pe ekofungula monoko pona koloba moto tout a comprendre polele polele ke moto ya kosala confiance pona ko vandane yeyo. Botu na ngai nini lisusu. Banoko lokola meeting oyo majorité présidentielle et salisaki vendredi 29 juillet 2016 nakati ya stade Tata Raphaël ezalaki réussite sur toute la ligne plein nakati plein libanda stade tine mabalabala nyonso nzinga nzinga ya stade bato ya Kolokend c'est-à-dire ba ennemi ya réussite ba sepelate ba tambuisa nsango ya lokuta pona koloba ke bato ya majorité présidentielle ba nyokolaki bandeko na biso vivant avec handicap na stade Mokoloango. Voilà pourquoi secrétaire général ya MP honorable Aubin Minaku Njalanjoko double brassard en tant que mwana nzambe avec vérité na monoko ayambaki ba personne vivant avec handicap parce que ba yaki epai na ye po ete ba présenté ba mea culpa na bango pe koloba na ye ke bazali toujours fidèle na chef de l'État na biso Joseph Kabila Kabange fils de la paix pe bako soutenir vision na ye ya révolution de la modernité parce que yango nde ezobongisa mboka na biso avec impact na idéologie mutu tout na kati ya mboka pe libanda mboka azomona clairement que vision ya solo yango kabiso ezaka kapona na nzela ya koleka na stade te papa sunga kabiso soto na maladi tokenda ka mwa rentrée scolaire sunga kabiso yango papa atiango na mutute alimbisa bandeko na biso balekaki na koloba na ndenga mabe alimbisa na kombo na biso kaka bana na yabandika pe ya mboka na biso ya Congo tokosenga ke batoyo onyonso balobaki mabe pona secrétaire général onyonso bayaki na mafingo bayaki na suna lukuta poma CG alimbisa biso si le ridicule pouvait tuer ndre banoko baloba mbele bato ya Kolokend c'est-à-dire bato ya lukuta Basila awanase. Heureusement que la vérité est là. Qui dit mieux?